Capage TV. Capage TV. Capage TV. Mekola kaka ba anglais mais mbuta aza. Ngara loba ngo de. You speak English? Yeah. Eh, olobi olobi nini? Mais on va refouler. You speak English. You speak you speak English. You speak English. Voilà yekola ngala na ti lokole photo ye. You speak English. You speak English. Ngala na ti lokole photo yekola. En tout cas, Awilo, faut faire l'effort. Oyo na ba classe nyonso baokima cours anglais ndenge nini? Makasi. Capage TV. Na quartier latin série toyebaka bango bazalaka bapembe pembe chocolat chocolat au café chocolat au lait chocolat au nini au nini ah! Bazali bacouleur moko boye ya biloko moko boye neti ya kolia, mais sikoyo bakomi na biloko ya kolia kaka mini baaubergine batin ya makasu batin moko boye neti Zoe asepesaki nga makasi na tin na ye Zoe ebela ouf tin ya aubergine Zoe nayebi te kuna apakola yombo top to apakoli nini po niveau ayindi nandimi te ke no calcaire apoto mte koyindisa eti na niveau ou bien elingi ye te. Capage TV. Ve fofo kutu akanisaki modero. Ah, modero akibeta acoustique na acoustique akofi. Ya nakase modero. Wallahi nakase na. Capage TV. Na ba grand makambo libanda mboka. Bongo Awilo mutu akoloba lisusu. Ntango bato bazoloba bazosutukela makambo mosusu awa. Awilo aleka ngo atika milinga kala milinga se leka. Wana mutu te mutu abefere batala. Capage TV. Mpo nayebi ke Ferre niveau azoyemba. Hey! Bon, nayebi te world music ezalaka na koyemba to na makambo mosusu mpe ekangamaka na koyemba, nayebi na nga te. Mbote na Kapashi TV mobimba, ba vrai de vrai, ba les vrai de vrai. Toza na mbuta wa mbuta mbuta likasu mpaka na nga. Nazara toujours honoré na présence na yoso za awa na Kapashi TV, biso sala biso plaisir. Et surtout famille Kapashi mobimba po yo kota na kati ya famille, donc wa, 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 wa na kati ya liste ya buka lopango. Toza na mbuta wa mbuta mbuta likasu boni événement boni pe Africa Info kota France Temay. Ouais, ça va. Ça va, toza bien, donc bandeko mingi oyo bazo bengaka bengaka pona to tourner balimbisanga vraiment nazo boya te. Mais eza plus que babiloko tosalaka ya koanalyser oyo soki ekomi de trop lokuta mabe na bandeko na biso baotala biso baoyina biso baolemba. Alors sage qu'on est, tokobwakama na loyenge wana te que tout le temps faut tourner, tourner, tourner. Non, on nous appelle pour dire l'essentiel et non pour extrapoler. Donc balimbisanga vraiment bandeko ebele bazobenga benga. Naza na nga wana te mpona kosala buzz à travers ba émission to ko luka eloko moko na extrapoler. Non, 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 non. On est là pour répondre à l'invitation et traiter ensemble le sujet qui bouge un peu l'actualité ou les sujets qui intéressent les gens. Donc on est là pour ça et non pour les challenges. Donc balimbisa ngai vraiment na sengi bolimbisi. Naza wa bino na otikalaka wa bino mais ezalaka trop te. Eza te omoninga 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 omoninga. Tike kokoma pe, ah, nga mo omona na lembi pe na kimi. Donc toza bien, batutu baza bien. Donc voilà, Franck baza bien. Mon partenaire de l'analyse en Afrique Info aza bien. Donc voilà quoi, on est bien. Merci. Napesika ba salam ponga na bandaka pena na Jean David Giambote mokonza Coca-Cola, papa millionnaire, donc napesi ba mbota trop bon. Mama Fofat Clarisse Tanga Muyembi, joyeux anniversaire, lelo le 14 octobre, joyeux anniversaire Mama Fofat. Maman présidente à Fofat à Paris, n'a plus ba joyeux anniversaire ainsi que à ton mari Guylain Antebe, donc voilà. Ah. Mikolo Fofat ya na moi tristesse pour na par rapport à mambo clash, mais tozaka ensemble et tout et Simba. Mbuta Likasu, tomoni conférence ya Fabregas na Poto, na si Rosa vraiment branché d'actualité. Est-ce que na pensé qu'on comme on coûte na actualité na biso, mais esali ndeni esali quand même bien kokuta na presse côté à Poto kuna pour le cas de Fabregas? Oui, c'est normal parce que a lancé clip, hein, Fusible. C'est normal que a kuta na presse ba solo là a expliquer pe ndenge ba condition asalaki clip yango, eza œuvre, moni œuvre, il faut toujours marketing, il faut toujours kolobela. Donc bravo Fabregas pour le clip Fusible. Nathalie scénario kitoko, qualité ça va. Courage à trop na marketing pour na ezo ascension parce que ezo elingami maintenant nous etalami mingi penate. Alors toi na souci etalama mingi pour esala flop te. Et mata bato batala ngo partout, ndenge batalaki épave, ndenge batalaki épave, ndenge batalaki pe générique à novelas. Donc félicitations Fabro, très bon, très bonne qualité à Moussala et puis œuvre ça va. Œuvre ça va. Déjà audio nango déjà ça excite que moto azala distrait à landango. Et vidéo le rôle yep, ils appellent scénario à bien, qualité à bien, tout, tout, tout. Et quand on a ba TV nyonso na Kisasa, et quand on a ba plateforme presque tout. Fabregas quand on a nazo pese ba courage à trop parce qu'aza penza apte. Et je ne vois pas, je ne vois pas je ne vois pas l'administration trop, trop, trop. C'est lui-même plus. Vraiment un robot vraiment vivant. Donc un Fabregas lutté. Ils en ont un. Soki na ezaka nango pe kene équipe yo mo coach au côté na terrain là tu peux varez au beti, hein. Donc voilà quoi. En tout cas bonne chance na Fusible na yebi ke bato ba otala on trop. Ba bien zo décoller te, ba vu et puis ko kota pena zo ko koti pena pena makasi te zaka po ebimi elandani landani tonde. Omoni clip ya Fabregas oyo Fusible soka lansaki yango audio mbala mona vidéo. Je crois il nga otala ma mingi makasi na ebandeli kaka. Parce que nzembo wana ezokanga moto. Le fait que bato pe bayoki ntango pe yango eye kolanda vidéo déjà, donc si toyokaki déjà son ekoti koti biso. So toyaki na besoin mpena donc clip moko boye, en tout cas, hein, clip moko boye mpena donc ekende na biso ba ndenge moko boye. Mais loko ebetami kaka na style na biso, modèle na tala, modèle ya mboka na biso, modèle ya mboka na biso, bon bato ba découvrir clip. Donc ntina nde bato ba découvrir clip po moto mosusu alingaka so ayoki nzembo eleki elengi trop, ntango amona bana clip, en tout cas eleka même eleka même Corazon oyo Gims asalaki na Lil Weya. Mais soki eza kaka normal, en tout cas waw ekozala te po ba scénario presque nyonso ezosalama na ba clip esi esalama. Lobaka namonaka mpena scénario mpena ke caméra ekosi te, moto apumbwe dans le vide ya solo sans ja caméra wana, tokokima biso nyonso na tournage, mais badivre waw tokokuta yango na barumba na biso vraiment te. Aloba peut-être ndenge basalaka, bameka kosala baalbum international mwa bawaw ezalaka mpo batravaille na bamaison ya minene. Moni baclip wana mpe esengaka mpe bamoyen, il faut qu'on se le dise, esengaka mpe bamoyen, faut ezala mwa ebele. En tout cas na ebundeli Fabregas azobunda na maison na ye moko Wanted Record et qu'il il est au four et au moulin lui-même, lui seul. Na félicité, il fait quand même de bon travail et puis bonne chance na clip Fusible na otindaka bato nde bakokaki elengi ya son, bakota batala, bayoka mpe elengi ya son, mais na kati ya clip sikoyo eosala bien. En tout cas alemba te, asala toujours marketing, ekomata, to s'inquiéter te, ekomata. Merci. Tomoni Koffi Olomide auti obeta acoustique na TV5, mais tomoni bapanneau partout, hein, bientôt Arena Défense, mais en tout cas date atie te, toyebi te soki eza ndenge nini. Verifiaki mpe na site na bango mpona Koffi Olomide? Si natalaki, ntango namonaki vi amati bapanneau. Kana bien, en tout cas, félicitations, grand prêtre, parce que arena wana 40 000 places. Oyebi ke ve soki abeti yango Gims bako Gims bakoyoka mwa Gims bako tremble mwa dimi bien kaka mwana mais na makambo Gims aza kote moko boye na paramètre moko boye mais ve eloko azoloba eloko azo annonce wana soki vraiment eza penza penza confirmé, en tout cas ekolamusa ba retard tout ve azwaki ya oke poto te. Soki ve réussir eloko wana ke 40 000 personnes na Arena Défense, ekolamusa ba retard tout oyo ve azwaki pendant kana oke poto te. Mais autre temps, autre mers. Nauta oloba yango la fois passée mpona vie na biso de la forêt. En tout cas naaloba yango na ndenge ya mabe te, mais eza normal mpe eza naturel, c'est naturel. Donc c'est comme ça que ça se passe. Ntango okoli, okomi na génération moko tierce, âge ekomi na niveau moko boye, yeba yango ke eza obligatoire mpe bosolo ke bana moko bakoya, bakobotama sika, bakorenie na ngonga na bango na bafanatike na bango. De tozala baégoïste te, mais bavie baa balégende, bawera lelo baa balégende, bajibe baa balégende, banyoka longo. Donc c'est des légendes. Donc esala biso plaisir na esengo na mboka ke kulutu na biso Mopao Mokonzi Kofi Olomide atondisi Arena. So azomema ngo na ndenge ya défi, ye kaka mutu akoyeba, mais so azomema ngo na ndenge ya carrière na ye kaka ke amarke kabeta mpe Arena Défense, ezosala biso plaisir. Tala lelo mpe ba Céline Dion, ba âge bakomi nango, elle a avancé, hein. Je ne sais pas si Céline a atteint soixantaine, mais Céline Dion abeta six fois Arena na mois de juin, 5 jours ya kolandana. Et puis ntango balansaki vente samedi ya babillet ya Céline Dion, babillet 200 000 billets étaient vendus le même samedi. Donc 200 000 billets étaient vendus le même samedi. Donc ça nous a étonné grave que Céline Dion a prouvé venant que bien que il n'y ait pas comme légende, mais fonctionnement na bango na ndenge ya poto eza mwa différent na fonctionnement na biso na Afrique. Et en tout cas bango na bango balégende. Vie na biso Mopao azoloba Arena Défense, mais tomoni date te. Nakoti mpe na kati ya site, toverifie, namoni nkombo ya vie te. Nayebi te baozela nanu mpo batia yango to ndenge nini. En tout cas ekosala biso plaisir tomona ata confirmation ya date wana ole ezala buzz. So eza buzz, aire moko mpe ekosala vie neti abimi complexe, mais soki eza mpena buzz te, tomona date, ekosala biso plaisir na heure et puis na vente banda déjà, parce que Céline Dion abeta na juin année prochaine 2020, mais déjà teki 200 000 billets écoulés. Donc na minute oyo baplace eza su te na ba 5 concert nyonso ya Arena ya Céline Dion. Je crois eza 6 jours kutu, naoloba 5, mais je crois kutu ya 6 jours. Donc juin ce na biso nayebi te date ne, parce que nameki kokota, natali ti ba juin, juillet, kombo ya vie eza te. Donc nayebi te soki vie na biso Mopao soki otyango après ba juillet. On verra, on verra la date et puis on va encourager les gens comme on fait toujours. Pour biso faut pousser, tout poussera toujours. Donc ata actualité Mbutalika soit zongi nanu te, mais il faut savoir encourager les gens qui jouent, qui sont sur le terrain, qui font bien pour le plaisir des Congolais. Donc eza elengi komona baninga basala ba, ba exploit. Toza vivant, tokufi te, okobomba ngo na ntima te. Donc vie na biso Mopao Mokonzi, félicitation d'abord mpo na acoustique oyo abetaki na TV5 et puis bonne chance na Arena Défense soki mpenza kobeta yango, parce que jusque là aucune date mentionnée. Namoni ye na programme moko te na kati ya Arena Défense. Donc aza te, mais abundana kaka. Soki akokota na programme, c'est bon, c'est bon. Mais bon, le fait déjà abimisi bapanneau ye moko annoncé, c'est que il faut koencourager, c'est que c'est aza na ambition ya kobeta yango. Mais tolingi nde réalisation, tolingi kaka te ezala bolaki ndenge à l'époque vi alobaka makambo Parc des Princes ekenda nango kaka boloko ya putulu. Tomona mpenaka esalama, esala biso plaisir que on a un Johnny Hallyday de notre pays, Koffi Olomide, qui a fait l'Arena aussi. Et ça biso plaisir. Arena Défense, faut souligner très bien. Oh, fallait obeta eza Arena ya Bercy, il y a 20 000 places. Ya oyo Koffi azo annonce wana eza Arena Défense ya Nanterre, donc eza ya ba 40 000 places. Donc soki viala annonce yango mpona intimidation ekokole, ekokole oyo ekangami ye, ekangami ye. Mais soki eza nango na ndenge ya vrai, bon, on va encourager. Eza mpona honneur ya mboka. Lelo Koffi abeti Arena, lobi tomoni JB Mpiana abeti Stade de France, lobi tomoni Wera abeti Parc des Princes, lobi moni ba Bercy babeta na batya ja bar moi très haute. Mais déjà bato bakombola kombola yango déjà. Sikoyo fo batya su bar mosusu. Soki balembi ba bar, bazela baleki baotya ba bar likolo. Mais loko bave bazo maintenir baka na confiance en soi, bameka esala mpe bien, osala biso plaisir. Mais j'ai peur un peu parce que succès bazalaki nango na temps wana kofonctionner mpona kosine biloko wana eza su yango te. Ekomi mpena bakomi ba légende, bakomi ba légende vivante. Donc bakomi bato moko do ba exemple à suivre. Donc soki bakobetaka basala minene, eza mpona confirmation kaka ya carrière kaka, mais eza su ya banini te, ya batembe te. Mais soki tembe obuka na minu na volonté no moko kaka, mpo ba âge wana eza su ba âge ya batembe te. Bafanatike basi bachange, ekomi bafanatike oyo baye lelo, baya bano ya mike mike na bagarçon. Alo bapapa bana batata mibimba baye, tata mibimba akendaka ata akenda ti bozomibenga batata mibimba. Boyeba mpe ke bafana na bino batata mibimba bakoma trop occupé, hein? Tata mobimba akendelo Arena, me nayebi te, on verra. Mais tomona mpe balégende neti ba Johnny Hallyday. Il était légende parce que pendant de son vivant, il a joué la stade, pardon, tana naloba la stade ngai berera boye elekaka te mpo nanga. Stade de France ya Johnny Hallyday ezalaki wow sur le plan wow, eleki même ya Gims sur le plan réalisation, spectacle donné comme ça. Ok, bato baotala boye, eleki même ya Gims. Po Gims, après stade na ye, félicitations ce qu'il a fait, mais suivi, on dirait jalousie, on dirait likambo boye eza mpe na makasi te. Ezongi en boucle trop te, batiela yango commentaire trop te na France. Donc on dirait moi karamo boye askit. Alors bon, ayebela kaka mwa olobe. Merci Mbuta Likasu, tozokende. Siko na eloko ofe na biso mopa oyo tosala na acoustique. Ah, en tout cas abeni batakala. Bon, Quartier Latin kaka, sauf que na Quartier Latin série toyebaka bango bazalaka bapembe pembe, chocolat chocolat au café, chocolat au lait, chocolat au nini, nini, ah, bazali bacouleur moko boye ya biloko moko boye neti ya kolia. Mais sikoyo bakomi na biloko ya kolia kaka mene baaubergine, batin ya makasu, batin moko boye neti Zoe asepesaki nga makasi na tin na ye. Zoe Bela, ouf, tin ya aubergine. Zoe nayebi te kuna opakola yombo top to apakoli nini po niveau ayindi. Nandimi te ke no calcaire poto ndeko oyindisa ete na niveau ou bien elingi ye te. Po Zoe namonaki bato ya koyinda kuna, Zoe Modogo, Modogo ya Barambwa, bashokola babimisaka ekimi, Modogo ya Barambwa, Zoe. Kokola peut-être. Ve fofo kuta akanisaki Modero. Ah, Modero akebeta acoustique na acoustique akofi nakase monde. Wallahi nakase na tala ye bien. Ve ve fofo, fofo le boni okomilisa ponge nsakala Jésus de Londres mokolo nzembo wana nga naka Modero akomobeta guitare depuis quand? O vie fofo, ah bon, vie fofo ayindi lisusu na poto poto. Na kala toyeba bapesa image ke bato bakendaka kokóma te moko ya goût, mais oyo eza découragement ya bato baya su poto te. Nayebi biso niveau ya koyinda ya vie fofo, ya nani, ya Zoe Bela, ya Modoko ya Barambwa, Gibson mpe nayebaka ye meti. Me na kamwe azongi na te ya mama te ya bomama. Namoni azongi mpe na te ya mama yango. Moni biso balikaso oyo bando oyebanga na 98 kaka boye. Pasteur alors Lomba boye abi basi ya mwindu okosaka na mobali ya mwindu te. Alobi yango point ye elongo spiritualité ekomi lisusu charnel. Yoyoki yango te. Nga mpena makambo ya bapaster, surtout ya bafarceur, natalaka na nga te te po Dieu est suprême. Alors soki tokomi kosakana na Nzambe na babuzoberi na biso, en tout cas nga nayebaka te. Bato oyebiki na kati ya toilette nde toyebaka ke naza moto. Ero olongoli mpena bilamba, omitali mpena ngai mona osala makambo me yo te, bongo nani? Soki osali yango tokokufa te. Mais ntango tolataka bilamba, tokomaka neti baextraterrestre. Donc motu mpena aotya Nzambe en évidence. Ah, obeti bakande koleka na ekoma bino, okutana mosali ya Nzambe moko boye, aventurier, otatuli ye kaka, oleki. Mais oui, parce que ah, Dieu, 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 notre Dieu, notre Dieu, jusqu'à quand? Eloba nango ata boketu, jusqu'à quand bakocontinue kaka kosakana na koma Nzambe boye, le Dieu de le suprême? Donc le, ah, non, nayebi kuna na koqualifier te. Mpe makaka oyo jo wana azolobela, soki kaka tata Nzambe abende yango kaka 5 minutes, omona moto makalekale nde kaka koma ntaba kuta ekosa. Mais lokola bapesa biso mpe bango ofele, yoka lolendo awa, tozoclashe kaka na liboko ya moto yango azopesa. Heureusement azalaka mpe motu te, esprit Nzambe oyo azopesa biso mpema, ozoclashe. Donc wana eza clash, buzoba, na kokota yango kutu te. Toleka na biso Héritier Watanabe. Mais baquartier latin, nayebi te, bozongela mwa tioko moke, tioko te, mais botela moke. Enfin bon, peut-être eza nde bakani kaka bayindayinda na bango na Gibson. Loposo ya mame ezongi. Nga nayeba Gibson métier, nayeba Gibson métis na quartier la, mais namoni binda gardeki métis na ye. Mais kokola mpe, bon, c'est bien, hein? Donner aux enfants la vraie impression de l'Europe, ya kozala na couleur no moko, eza bien. Parce que non, nakanisaki quartier lata balindala na kuta eliango na aspect ya solo. Ah, oyo omonaki wana, nayebi so ngai nandimaki teke wana bango, mais ça va. Vie na biso, mopao nde ye alingi kotikila poso tan te, te ye alingi kopusela kotikila poso tan te. Vie mpena ale bango tout na aspect. Mais ça va. Mutalikasu, Héritier Watanabe, vendredi tozalaki naye na concert Showbuzz et puis et pardon, Showcase na les millionnaires. Lobi dimanche ezalaki anniversaire ya napesi ye mbote, Jack Love. Claudia Bakisa akoti kaka monoko Jack Love. Et je signale déjà que Claudia Bakisa ozala vendredi na Lemba. Mais attention, concert wana ezalaki mpona Jack Love te, hein? Concert wana ezalaki mpona bato moko ya Lemba, association moko boye, et pardon, ya bato ya Yolo. Te, wana concert ya Yolo ezalaki, mais wana ezalaki kaka juste anniversaire ya Jack Love, mais bango bakendaki na concert ya Yolo. Ok, non, abetaki mpe na Yolo. Olai mpe azali na podium. Ouais, namonaki mpe leki na biso, leki na biso Aisha, Aida, Aida oyo ya théâtre ya bagag, namonaki ye mpe na podium. En tout cas, c'est bien comme ça, hein? C'est bien comme ça, parce que concert Héritier, structure nde baarrangeaki yango nde en tout cas structure, hein? Bakobenga logistique, ezalaki bena bien présenté, podium, façon publique evandelaki. En tout cas, félicitations Wata, des trucs comme ça on veut qu'ils aient la multitude de fois. Mais quand on la Wata beta abeta acoustique, abeta acoustique pour la retirada carrière d'honneur et osala biso bien. Ata moi quelques titres wana abrosa ngo na acoustique, osala biso bien makasi. En tout cas, ntango namonaki kaka ya vie na biso mopao, na raisonne na efali mpe abetaka, na raisonne badidie Lacoste, na raisonne mwa bato ebele ebele bameki yango. La Héritier mpe fa beta acoustique wana, esalanga plaisir makasi, parce que nalingaka ata moni neti na les millionnaires, instrument ezali nango te, ezali nango showcase, mais en mode piano. Oui, en mode piano, mais faut mon année bazo frôler ma mélodie, donc c'était trop bien. Jack Love pas azalaki wana, je crois. Donc c'était bien. Courage, c'est bien. Tous la prochain spectacle. Mais nabi ka ozo ane poto ya koma neka abeti muke kaka kaka. Ye wana kei. Fally Ipupa abetaki concert VIP na Rotana, production signée Abed Achour, le patron. Elekaki kitoko makasi. Le patron Bogos Abed Achour. Ah, tika. Tarogaroga misini mpe na ndenge ya Braza. Nayebisi yo deux fois te, mpo na Braza kuna roga motu aosala sikoyo honneur akombo Abed Achour na Eric Mandala, les docteurs des ignorants, mpo banzembo na bango pene eza na album na ye. Deux chansons moko ya mystique, Abed Achour et puis Eric Mandala, le docteur des ignorants. Mais félicitations à Abed Achour, concert elekaki bien, on a vu le concert, c'était très très bien, sauf que yo nde kaka nde ozongaki bien te, nayebi te fièvre to nini. Wana Ndika mwa ebetamaki, mais tolobi kaka te par rapport, hein, par rapport à par Mais rapport. Namoni concert, c'était trop bien, c'était du c'était du déjà Fally. Ah. Du déjà Fally. Parce que ba concert ne ezozala kaka du déjà Fally. Voilà. Mais nga nalingi na Bercy ezala du déjà Fally te. Eh, nga nalingi na Bercy ezala na Wow! Nga nalingi Bercy ezala bongo. Parce que du déjà Fally eza na cadre à tourner. Abeta tourner bongo. Namoni pe calendrier mosusu euti obima ya sika ya ba concert ti janvier, je crois. Bakomi contrôle tour 2. Donc a publié sous calendrier mosusu ba Ouganda, ba Gabon, ba Mali, namoni moni. Donc la prochaine fois on essaiera un peu de citer les lieux, le pays. Félicitations, ezolakisa ke quelqu'un travaille, azo récolter ba fruit na ye oyo alona, azo récolter. Donc félicitations et puis courage. Namoni mpe makambo ba bijoux ndira akipe nango te. Seke assurance ezosala makambo non seke. Merci Mbuta Likasu, tokomi na biso na suka, mais tokosukisa na actualité ya Awilo Longomba oyo abimiseli biso Sapeur Pompier, eza déjà na iTunes. Kala Il mingi était comment mobali ayaya atuka fela biso Awilo akenda wana, il était comment mobali aya nga naka se Papa Wemba azongi te. Somo. Nayebi biso ebele ya bilamba fela biso Awilo alati na clip wana, nayebi te fi azali na kanda ya kolamusa Wemba to nini. Bon, aza mpe mwana na ye, aza petit na ye, c'est normal. Donc le vieux Awilo, félicitations mpona d'abord ndenge oza nominé na Afrima, eza na mois de novembre. Vieux na biso aza nominé na best collaboration, na best je crois best collaboration Awilo Longomba. Mais na Afrima yango bato ebele mpe ya bacongolais baza nominé, hein? À part Awilo Longomba, namoni Fally mpe aza nominé na cette catégorie, namoni Dadju aza mpe nominé, namoni ya Levis, congolais moko ya Levis, namoni aza nominé na baplace ebele na Afrima. Papa fort. Mais oyebi ke ntango nayoki ya Levis, c'était une première ya koyoka kombo wana, mais ntango nakoti natali ye, oh, mais ça va. Ça va makasi. Donc seke bacatégorie bana poto camembert, bamusicien bazobakisamaka du jour au jour. Makasi. Namona babrancito ebele baza na poto wana bazosala makambo malunga, mais na kino ondire mwa zapping nde bato wana bayebi bango trop te. Namona bayebi kaka Naza ke Black. Ok, bango mpe fo basala mosala wana, bakomelaka biso neti mbuta nalandaki yo, actualité na ngai eza boye. Est ce que bayebi ata biso neti ya Levis wana ayebi ata? Ayebi Levis, ayebi. Yo olandi kaka komba Levis to? Tala, nayebi omoteke ngai nayebi ye depuis kala ke Asala mpe émission na bato internet. Nde me acartonnaka na poto. Tika ya Levis. Ayebi mpe bamile congolaise. Tika ya Levis alata bajini na Levis kuna, tika alata bajini na Levis quand même. Nga tosala effort toyeba ye. Ya Levis aza nominé na bacatégorie ebele, mais vieux na biso Awilo Longomba na petit ne BM, bango mpe baza nominé, bazala na Dallas wana na Afrima. Bonne chance et puis tokocommuniquer nde bato bakovote, vote, vote, vote mpo vieux fo azwa trophée wana obligatoire, vieux fo aramena ngo. Talaka Awilo et puis bonne chance na Il était comment mobali ayaya. Ezongisa biso na ba ouh, ouh, dernier coup de sifflet na ba jour à proclamation ezongisa biso na babiloko wana. Donc vieux na biso Awilo, clip ebimi déjà, on dirait. Kala te. Ekoti na iTunes. Clip kala te. Voilà, tozela clip, tozela clip, nayebi ke na bagrand makambo libanda mboka. Bongo Awilo moto akoloba lisusu ntango bato bazoloba, bazosutukila makambo mosusu awa. Awilo aleka yango, atika milinga kala, milinga se eleka wana mutu te, mutu apefere batala. D'ailleurs kutu kala te tomi tobanda baspécial Awilo, je crois semaine oyo tobanda olobela chaque semaine baexploit oyo vieux na biso Awilo asala. Il faut mpe kolakisaka bato de son vivant ke wana suka na mbiaka, aza kitoko, aza beau gars, aza métis. Awilo Longomba, beau gars, le chouchou, mais mbiaka na makambo atika bilembo mosusu, bato mosusu baomela pema mpona kokoka yango. Donc tobanda obetela yango sete. En tout cas bonne chance mpona sape Sapeur pompier. Sapeur. Merci pour la libanga. Oh. Sapeur pompier ya kolata to sapeur pompier ya koboma bamoto? Ya kolata. Ya koboma bamoto ya bilamba ngwanzu. Ngwanzu mpe ekoma nango na valeur eh? Ya koboma ya luvwa to ya lufu ya lufu ya lufu. Merci Mbuta, tokomi na biso na suka. Eh, olingi olobakisa nini? Oyo nanga napesaka babote epa vie nanga José Mulumba, le Bogard de Birmingham. Le Bogard de Birmingham ndenge le 18 oyo na le 19 oyo événement eza na Birmingham, mariage kitoko ya vie na biso na sœur na sœur Beni Barça. Donc ouais, tolekisa biso mpe a tokomela. En tout cas vie nanga José Mulumba, Cynthia mpe il faut amela, parce que nayoki Willy Caps nde moto akomelisa biso, mais Cynthia alingaka mingi carrière solo, alingaka kobimisa album en solo, donc neti bawilo. Donc Cynthia Kapashi carrière solo na compte ya fete ya vie na biso José Mulumba. Donc ya jo nde to wana jo na biso libumu monene awa, bomoni ngai mpe ekiti, moni trop de mai, donc libumu ekiti. En tout cas et puis sœur na nga Sylvie Konga, la congalisation, napesi yo bambota trop. Sylvie Konga alata kitoko, solo parfum kitoko, makambo to annexe. Sylvie Konga ntina cercueil, solo parfum kozala ya Lucien Chamos, napesi yo bambota trop. Et puis voilà. Et en tout cas, bon, pour l'instant, je crois que clôturer, on a bandeko nyonso. Trina pe aza na showbuzz et puis Innocent Banini. Ah, Innocent eza jour nini? En tout cas, totâtonner kaka, tokoya kopesa précision prochainement. Bakisa toza na ye vendredi na Lemba, tokita na Lemba. Donc bavrai chéri nyonso balingaka Claudia Bakisa, donc tozala wana na Lemba na précise bino bamakambo nyonso. Mais toza na ye petit na azobunda. Wana koyaka kotala Claudia mpo namona kaka ndenge azalaka soki azoyemba, azotia boye na bilamba nde wana ezalaka. Nayebaka te soki tailleur asala yango, azalaka na nko to bazwa problème ya parcelle to eloko moko eleka na famille na bango. Bilamba nde eza nango, emona ebandi nango, eza nango bien, mais soki ekomi kaka koto ezwi mansala. Ah, Claudia, yo bongo na biso tozalaka bato, toza barobo te. Osomona bato baotala concert, maboko na poche, olingaka kosalisa bato baje wana, eza bien te. Clo, change Clo. Ya Clo, tozala na Mbuta, Mbuta Likasu, partenaire na biso. Claudia Bakisa esalaka biso mpona plaisir. Tokoshite na eloko moko boye, mwa image moko ya artiste na biso Awilo Longomba, lokola tolobeli ye, tokoshite mbala moko na yango. Esala plaisir na baoyo nyonso basabonaka, bayemaka et puis bapartageaka baémission na biso. Baexploit eza ebele, nde ka tolobi baartiste baza ebele. Kala te ezala mpena ke tozwi nga na Mbuta, toke Braza, tozweli bino mpena baexploit ya rogaroga, tozwi mpena avion na biso, toke pa Awilo Longomba, tozwi ekola kaka baanglais. Mais Mbuta aza yo speak English. Yeah, olobi olobi nini? Bebo bakorefule yo te. Yo pig English, yo pig, yo pinding English, yo pig English. Voilà, yekola nga na nati lokole foto ye. Yo pinding English, yo pig English. Nga na nati lokole foto yekola. En tout cas, Awilo, faut faire l'effort. Boyo na baklasse nyonso banakokima cours anglais ndenge nini? Makasi. Le vieux Awilo, mandefo pembe, suki ya pembe, yekolisanga anglais. Mais Awilo abaki me Mbuta pa ayebi anglais, donc yo faut olakisaka nga Mbuta. Te ndenge okotela yo pinding English ekobeta bombe na aéroport. Tika biloko wana. Non, en tout cas, il faut apprendre. You speaking English, you are speaking English. Wana beta wana anglais pena ya sonabata. You are speaking English. Yo sikoyo European, yo European English. Franchement, Mbuta aza mpenza kaka comédien makasi. Heureusement na ngai nayebi boye ide moko boye olamukaki. Mbuta abi oh na ndenge. Oh non. Diaspora. Baotuna nga, badiaspora baotuna nga, Cynthia Kapashi, place nini ya kolala ya bien ezali? Naye kodécouvrir place ya bien makasi na Mombele, Sif Loge, mpona bana Kin, bana partout monde entier. Botunaka tunaka nga, botindaka tindaka nga, nalukela bino baplace oyo efanda, place moko ya discrétion. Soki okomi kaka na 12e rue, okoti vers Prince, ozokende na Mombele, avenue Lumumba numéro 6, Sif Loge, Prince ya université wana. Bato bakende ti yolo, Sif Loge eza wana. Masolo ya banka. Sif Loge, naye kodécouvrir na Mombele, place ya bien mpona badiaspora, bato tour balingaka place ya kimia. Sif Loge, mwana mboka nde asaleli biso. Tolingi te omwa mundele, omwa nini te, mwana mboka asaleli biso place ya bien mpona bato tout balingaka place ya bien, discrétion. Oye na séjour na yo, kolia bien, mwa boîte eza, mwa bistro ezali, loge bar ezali, nyonso ezali. Sif Loge, ndenge mpena badiaspora balingaka, diaspora kaka te, na Afrique mpe bato bayaka yaka yaka yaka, o mwa séjour, o mwa nini, nauti mwa Lubumbashi, nauti Braza, nauti boye, bocontacte ka Sif Loge. Réservation eza wana. Bato tout balingaka kovanda place ya bien, Sif Loge, Sif Loge. Tosala ya biso moko mpe na yo mpe, tosala ya biso moko boya biso buzoba na buzoba. Nanobenga mpe Modero, Modero fo ayaka mpo ye mpe nako zoba ya bazoba nyonso ya bagaga. Ye na nani na garçon alata kupa ble, nani, Blaise Mabanza, no bakizengi mibale ya Congo. Et puis soki totie so mobikisi ai petit na nga, nga nabengaki Sifa Junior wana, petit na nga mpena. Donc azalaki na groupe ya Vie de Loin. Bon, bapetits baboti mapapu, bakei. Ah, Junior amobikisi, en tout cas bambota trop. Et puis Aida, so Aida namonaki ngadiadi ya mwana mwasi ya moke sikoyo. Non, na namona bazoba ya marke ya lokwa. Donc Aisha aza lokwa zoba ya mayele sikoyo ya mwasi. Donc kizengi maloba makambo moko boye. Bon, aza mpe kizengi te, aka normal te, aka motu moko boye. Napesi yo mbote to petit nanga Aida. Donc voilà, courage na baoyo to baosala bagag, bakee liboso. Donc monde internet eye na makambo mosusu. Et puis courage, parce que bodivertir, en tout cas divertissement na bino, moto akokritika, moto akotelemele, en tout cas. Merci en tout cas, en tout cas, en tout cas, merci. Merci. Akenda wapi? En tout. Eh! Te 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 te. Ya André Kimbuta. Ya solo. Oui. Eh, azoka pakola matika abwaka na batsakazaka. Bato ya genre alokwa ndioka mwana bashai fo eza fongola ligal mwa gaillard na quartier avant na ye atikani kocompose e makasi na calculatrice, eh? Non, Piero luka ntu. Luka ntu, en tout cas, en tout cas, merci. Na bango nyonso balandi biso, bo commenter biso na se, bo aimer, bo s'abonner, bo partager ba émission na biso, pour na biso et ça la biso vraiment plaisir. Merci na Joe Mystique Muteba la prise de vie. Ce qui est mo mukubwa asimi masolo, yo mo comprendre kaka ke moto antama nde asalaki masolo. Merci en tout cas na Mbuta Likasu mpona baparticipation na yo na Kapashi TV. Chaîne ezokende kitoko mpe kitoko kitoko, esala biso bien. Na bato nyonso tolobeli, momoni nde tolobeli ya Levis. Donc eza toza mpona baartiste nyonso, eza te ke oyo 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 mbage. Bato balobelaki mpona mambo affaire egola, bomoni ke baémission na biso na bandika na biso elamusi artiste, akomi na balive, nazomoni bafoto azoposte page elamuki. Ezalaka nde bongo, tozalaka te o pour boye pour boye te. Soki motu moko atengami, tozongisaka tout droit mpo mosala na biso yango wana. Et puis tosengaka respect na considération. Aza na labo mpona Black Box e labo aza nango ya Black Box wana ezosenga concentration. Donc omoni eza album na ya liboso international, esenga vraiment concentration parce que eza défi, hein? Eza défi. Donc voilà, bafana tu ya Ferre, courage à trop. Et puis bomata côté babone na chaîne YouTube na ye po opesa mpifo ke ntango album Black Box ezobima, ekangama na makambo yango nyonso ndenge ezokende. Babone ebele na YouTube, babone ebele na bafollowers ebele na Instagram, bafollowers ebele na Facebook, babone, pardon, boaime. Donc bokota mpena makambo yango na profondeur, botikaka makambo kaka so bomoni kaka likambo mbala mo bosacharne na mutu. Non, bokota profondeur, artiste azala na niveau ya kombo na ye. Comme ça ntango Black Box ezobima, ezala kutu baventure te, ezala mpe kotuna kotala kutu gauche droite te, tomona mbala mo baexploit. Esala biso bien po Black Box wana, po déjà asala biso baalbum ebele ya rumba. Black Box wana nde ezwa soki kofongola horizon mosusu mpo na Ferre. Ezwaki mwa temps, mais il a quand même compris que il doit le faire. Donc félicitations à trop na Ferre. Concentration makasi na studio, en tout cas pas de distraction. Donc nayebi ke nayebi date ebima te, mais on attend ça, voir et voir les exploits qu'il va faire à l'Inde, mpo nayebi ke Ferre, niveau azoyemba, hey! Bon, nayebi te, world music ezalaka na koyemba to na makambo mosusu mpe ekangamaka na koyemba, nayebi na nga te, mais on souhaite que ça soit une réussite totale, franchement, franchement. Merci. Lokwa pa boyi ba polémique, en tout cas esali vraiment bien. Tokende yango kaka. Aboyaka yango. Revenir sur Aboyaka yango mingi, aboyaka yango mingi, mais mutu tu na vie, soki asiliki, c'est normal a se déchaîner, c'est normal. Bato nazala bien na se déchaîner. Nani ase déchaînaka te? Yo bato bayebi yo te, yo oza ndemo na Ferre te. Mwendeli, hey, mwendeli akogaze yo neti na film, nayebisi yo. Non, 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 vomi kosilikana nioka longo kamva. Merci en tout cas, bye, à la prochaine, au revoir. Capage TV.